Donc nde aza na ye batiaki ye na kati ya lisa bato akadene boza aloka babiso te biso akende poto baosela nga bapoto na nga emenace na leader. Na le roi de phase omona mpena vraiment depuis nalaki papi le prince États-Unis ekomi navanda boye Bruno Libuka abengi ngai, Peri Mosengo abengi ngai, Ken Mosengo abengi ngai. Donc omona États-Unis ba Pichu Mbombo bakobenga, omoni ba ye Rosi Mukoko, baniko mundadi, donc bakobenga prince babi tozozela na basi bazokoko supporter charge te. Papi, s'il te plaît, yaka toluli ofo. Donc ozomona mutu baozela ye, yo bazozela te okende na compte académie de beaux-arts, luka ata crayon dessine okoki te. Après otya bakele oyo tekombai kote sagrade kunta yo mpe mwana bamemi yo so epa Kofi ti ozwa esuna mwana na yo na bakokololo yango likambo nini na famille bokotika mama li à l'aise te na mobali badepi oyo baya beso bavivre te. Morino vraiment, Morino vraiment, yo makambo ozomona te vraiment oyoke baya osula pene papa na bino bakomisa pene esclave mo amemaka bato boyo ya famille moko oyo ye nde ayebaka te bazwa en prise. Yayi balingaka ye papa no d'abord akima na ve na biso mopao et puis le père na yo ye wana asikoka ve na biso mopao yo mpe voyage. Okei, okei na voyage, bapesi bino visa ya bato académie de beaux-arts, ata crayon pa moyebi odessine te. Yo na vino oyebaka e wana yo baboti yo oyebi papa te, oyebi mama te, ovivre epa bakoko boyebi papa bango azwi chance ya voyage. Amikimelaka déjà ebonda otibwe bamonani te. Kasi yana biti azwi chance na voyage oyo po amona papa aboti ye. Azwi le chance soki bakoma ye Paris te, nayebi te soki bakoma ye Paris te, soki bakutani te. Akende ya Paris na bis. Akende na bis wana ake omona papa ta dégâts démonstration ye ndenge aza wana azwa éducation ya baparent te. Po au moins mpo aza éducation bien, fo ya éducation ya papa na mama ye akole pa koko soki epa na ba moins tchetche. Après tchetche ba oyo babenga chez le boss, après chez le boss omona porte mwa moke boye epa na bango yango pa koko na bango. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce net moment sur Concept 4 TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Show, présenté par Alex Nandou, Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, Mwana Bamama. Un grand merci à nos internautes, toute la confiance au Bopesa Biso. Ya Moussala Ndeto Sela, nous continuez toujours à s'abonner massivement à la chaîne, nous bolinga raming, vous partagez ma vidéo, balike, bacommentaire na bino yango ozopesa biso toujours force ya kosala bino émission mosala ndenge bolingaka. Un grand merci à toi les Vikings qui est derrière la caméra. Merci infiniment mama fi mama masolo ya papa Das Milando. Un grand merci à toi le jeune boss, le fils du pays Pachamou pe mwana mama Linda Patrick Trifazé courant ya Chine Gombe na Gombe. Là je vois l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda, mon vieux na peso bambote ebele, sans oublier la suprême FM Fanfan Marinunga. Je pense lors de l'introduction à Batak, vous avez vite compris que je suis avec Papy le Prince, donc la bouche autorisée, Neno Bengue, la bouche autorisée de son excellence, mais c'est l'ambassadeur Werrason Igoya Noël Makianda, l'homme du 30 juin. Parce que sozi papa Chirozu, Tata Mobiche, ma fondé Didier Masela Bango tout baza l'homme du 30 juin bazo préparer événement monene. Donc na Papy le Prince tobeta masolo Afrique du Sud, voyage orchestre auti Afrique du Sud nde bazongi, tokobeta masolo ya visite oyo api Werrason auti kosala na mwasi ya vie na biso ex mission atisila déjà kokufa kasi kasongo. Tomonaki présence ya Werrason aote kotala ye, tokosolola yango tout na Papy le Prince le Viking. Soki toza même langage, fongolanga déjà nasololaka na invité na ngai Papy le Prince. Bonjour Papy le Prince. Ouais, bonjour cousin. Namoni santa forme. Ouais, par la grâce de Dieu. Nasepela solo namoni oseke esalanga bien. Omoni ntango Nzambe apesi biso chance ya kozwa pema totambola fo toseka. Ah oui. Donc soki omoni sélection ya Nzambe na butu bakati yo na kuksi te, balamusi yo, ozwi mpe chance ya kokutana bamasano bayanik bagelor bamasa nanga tovanda bango na ville, bato basimba makambo esengi courant, donc esalanga plaisir. Voilà, esalaka plaisir par rapport à baprogramme ya mouvement toti komona déjà orchestre. Félicitations parce que nazwi mpenza bacoup de fil na bato bazalaki na niveau ya Afrique d'ici, babi non, Werrason vraiment betisi baconcert moko très classe. Mwa biloko wana bayoka yango kala ezaki nini? Parce que bozwi mpe tembe na répétition, hein? Ouais, donc merci en tout cas, merci na bato baotala biso na minute oyo. Nga nalinga ava tuna banda, donc baparole napesa d'abord mbote na boss na nga oyo azotala nga andiraka palais Werrasonic, aotala biso nao na minute oyo. Talaka le big boss Werrason, le roi de la forêt. Motema mama Sideji Bampata, mama pasteur. Mama botela biso bana kitoko ba edika ba américain na ba américaine. Ah Seigneur, exaucé la Gladys. Ba kena pays batu ba distinguer na kati ba université. Bana ba américain kutu ba kamwa bana nani? Oh bana famille Makanda. Tala famille. Ya omoni bénédiction wana elanda so otali le roi de la forêt mwasi ya mama pasteur ya na ye frère Patrice. Donc c'est-à-dire mpe aza pa pasteur. Ya na bango susu ya Jonas Mbesi. Ta ya Jonas na Canada kuna asambelaka makasi. Ginko ekuna parle pas. Prière na prière. Donc famille eza béni na ndenge akosambela. Yango omoni te tosalaki kaka oyo esengaki tosala. Moni etaki ambassadeur ya paix, il faut respecter ba armes na yo nyonso tout. Titre na yo il faut eloba. Titre oza te bapesi yo titre mais ezoloba te. Titre ezo éduquer mutu te, mais titre faut éduquer mutu. Donc le roi de la forêt azalaka na titre moko oyo éduquaka bato. Yango la preuve en est le roi de la forêt akende Afrique du Sud abi bon. Moni singa famille ebenda na mekata na te. Toza bato. Jusqu'à quand film aye ceci là. Film ya Jackie Chan esila to comprendre acteur ezali nango Jackie Chan. Ye moto abetaki bato. Yango toyei kotala sikoyo oke te. Bandeko na biso bakombata nde bazalaka wana. Faut toyebake makila na biso ya na kati ya Congo. Si, si. Tu peux être combattant na Belgique, mais tata mwasi na bino azala na Congo. Se makila no ezali. Oza combattant na Paris, mais mwana mama leki na bino aza na kati ya Congo. Makila no ezali. Oza combattant na Afrique du Sud, peut-être mwana no tika aza awa. C'est que makila. Donc makila wana sikoyo moto ezosala ke elakisa ke toza bandeko. Après temps nyonso tu wana le roi de France azwaki abetaki sete akuta na bandeko na ye. Zompane. Ah oui. Akuta na bandeko na ye. Akendaki akutani na bango, asololisi bango, atalisi bango ambassadeur de la paix. Ah oui. Abi toza na besoin oyo eza cope na biso. Et puis oyo eza bien le roi de France akendaki kotala combattant moko akufa. Ah oui, akufa akendaki kotala mwasi na ye na bana. Ah oui. Asololi na bango oyo esengaki atika ti atitiki. Donc c'est-à-dire que eza ba bolingo. Sikoyo nayaki kosepela parce que chef ya ba combattant ntango azwaki parole alobaki bien po atunaki ba bandeko na ba combattant. Alobi na fond nde bitumba ebundama kuna tomoni FARDC ke ebunda. Na bato bazokufa kuna, est-ce que bomoni elonga musicien ezobunda kuna? Te. Awa na Kisasa ntango bazokanga IGF ekanga ba miyi bazoyiba mbongo na gouvernement. Yo moni bakangi musicien? Te. Donc c'est-à-dire que ba musicien baza na bango na compte ya likambo wana te. Yo le roi de France sengaki sikoyo na ba combattant oyo Europe na Sisi na Afrique du Sud. Azokende sikoyo kuna soki bako permettre biso po bakende sikoyo oyo bakokende ensemble, hein. Na ndeko ne papa chéri, bakokende na papa na biso Nyoka Longo, bakokende na vie na biso Jacques Goubal. Zo comprendre? Donc ba match à la moi pe so ba na temps, ba vie na biso ba so ba temps parce que union fait la force. Ah oui. Nde toza na minute. Donc to quelque kuna to beti, c'est toute la première fois histoire ya concert et beta na kati ya Cape Town c'est nous. OK. To beti des concerts na Cape Town na Johannesburg. Vraiment ça a été bien passé parce que nga sur la tente to beta to ça y plein. Pour mutu ayebi quand on prend du plein nous voit directement Werrason. Faire du plein c'est faire du Werrason. Ate mission au se sali et bordé le bac que j'ai fait du Werrason. Mon tout ça sala ta fête à mariage so mon que ba tu ba ki bien. O sala ta comme so si mo ba j'ai fait du Werrason. Parce que Werrason c'est faire du plein faire des nyonso tout. Donc vraiment c'était bien passé. Na minute to son qui ça ça. Là on enseigne à tous les fanatiques à Wenge Musica maison mais bon continuer toujours pour protéger base. Ah oui. Pour protéger base nde yango nde makambo. Wana ezalaki po moni tanto tobimisaki ka titre ya protéger base bato bakanisi lokwa disque ya disque te. Ezalaki ka titre ya générique. Mais signe nango kombo nango eza contre boule. Sikoyo yango sikoyo to larguer sikoyo po na minute oyo protéger base ya premier na hit. Désolé, ça s'appelle que le roi de l'Afrique, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo. Systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Pour voir aussi ma maladie, malade, qui passe alors derrière la maman et abik ça ba maladie. Donc c'est-à-dire que ça biloko moko boye, il faut to lukaka to zara na fierté ya batu oyo ya biso. Zomba, to za fierté ya ba ndeko na biso. Parce que tango bozali na le roi de la forêt na bino mo faut boza fier. Parce que talaka nga na lota ndoto ba loti nga epa ya président oyo akufa. Zo Mandela. Mandela lota nga ndoto. Jean kuna yebisa na yebisa na na yebisi Albert. Na yebisi Albert na Chapano abi Mandela loti nga ndoto. Mais le même ndoto loti nga aloti na ba combattant. Po bayamba le roi de la forêt. OK. Parce que omoni nzembo oyo le roi de la forêt mbaka pona Angola bayambaki nga lokola roi. Yango Mandela talaki abi non malgré nga ezali kokufa nazwi chance ya kokota conseil ya Werrason le roi de la forêt te. Mais nayebisa ba président nyonso Afrique ba pays na bango nyonso tout roi ekomaka we Werrason. La preuve ane bazwi couronne na Shaka Zulu bapesa le roi de la forêt. OK. Yango nayebisaki Sankara pesa Mandela message. Nde omonaki lisanga apesaki Mandela message. Comprendre? Ah oui. Donc na minute oyo nde eza boye, en tout cas tous les mutu ti oza besoin ke obeta Afrique du Sud, kende si tofungoli ya nzela. Kende nde okende obeta makambo te ezongi. Soki tolingi totuka tenga sikoyo nzela likolo avant ke ngai nakende États-Unis, oyebi oyo baprometaki ngai mpa masi de Jima Mpata na président na ngai le roi de la forêt ke azomema ngai Papi le Prince na Pi Roger na Johnny Milonga cameraman, tozokende États-Unis. Mais nayebisaki président osala kaka ne puisque bata ebele te mpo nayaka na deux choix, il faut nasala États-Unis. Nayaka na deux choix. So tuni ya leka ninda oyebisa o so tuni vie na nga lomboto, bokulaka mokonzi ya décoration nyonso tu. Nayebisaki bango ngai na vie na nga, nga koo na nga Papi le Prince, omona ngai ezalaka Akim, eza prince oyo asala film ya Prince ya New York. Omona ngai ezalaka ye, mais sikoyo ya devansaki ngai na idée, adevansaka na idée mpo bacalcul na ngai Prince ya New York azwa yango. Oyo ngai na ngai nasala, mais nayoki kaka nasilisa yango parce que omoni ntango mokolo ya liboso Liza andima babima bango na Akim, bakende ovanda na café ta banda okende bakutani na bato moko bafaser. Bafaser wana bazalaki wana, Akim azwaki mbongo apesaki bango. Bafaser balanda Akim ntina café mpo bapesaka mais merci place wana efo namona yango. Omoni esika bakataka Akim suki nini azali na meshimo a Cheval wana. Ta bakataka yango deux place ya okende États-Unis, omona soki na sisi deux place wana azonga na ngai Kisasa. Bon, toye tofanda na biso ya tosema na biso, mais entre temps yo moko oyebi chaque mercredi, jeudi toza bongo na Masima Nimba Kasavubu na 155 cour de camp epai ya Teo Zambota wana. Sikoyo esika le roi dafa avandaka MDD business fiso ituku yaka boye abengi koto boye honorable Timothée Chimanga, empereur JP Lumbala yaka boye abengi koto boye Albert yaka boye. Donc c'est-à-dire les amis de Chapalo viennent nanga China Beach, ve China Beach, ve China Beach. Ebinga kuna nakanisaki ti oloba baplace wana, nakanisi oke obandela su film ya Prince ya New York. Te, ezaka il faut mona. Namoni yango parce que nasali yanga na yebi Ok. Fo nasala yanga. Concert le 30 juin eza concert oyo eza na bacritique ebele. Bato mpe bayebi yango, eza concert ya unité. Preuve ane tomoni déjà oyo ya bolingo, tomoni président oyo Ranson ndenge azalaki na Afrique du Sud, bongo tomoni retourne ndenge azocontinue toujours batravail ya barépétition na na maison mère, puis na bacollègue ne ya Wenge 4x4. Lelo oyo lisusu touti komona président Werrason na fonde Didier Masela bauti kotala mwasi ya artiste musicien na biso asila kotika biso déjà, Kasi Kasongo. Kotala bolingo wana tu wana. Yango congolais aza yango na besoin. Moi soki moto aboyi bolingo, soki azalaka ne congolais te. Yango ezolakisa bino baite yango na baki président na biso Fatshi, papa Fatshi, s'il vous plaît, zongisa recensement na kati ya Congo. Ocomprendre ke toza na bainfiltré baya na kati ya mboka oyo. Ah bon? Toza na bainfiltré, donc il faut batia mena papa Fatshi. Maa Denise, soki papa abosana, maa Denise, nga mo mwana oyo nayebisi yo, yebisa papa azongisa recensement na kati ya Congo. Omona bainfiltré baza ebele parce que ntango bato baolinga bolingo, ata Jésus Christ ntango aye na mokili alobi na bino nini? Bicommandement kuta biteleki ebele ezoembrouiller bato na global na moko, amour du prochain. Twana besoin bolingo oyo. Omoni Kasi Kasongo aza mutu oyo asali ebele na kati ya mboka oyo. Ah oui. Faut reconnaître bango. Yango omoni concert tobeta le 30, bien idée esali bien. Le roi dafoye, bapapa chéri bavandi batali babi non, concert tobeta le 30, recette ya mbongo wana oyo ya babillet congolais te, fo yeba soki osombi billet soki ocontribue na mboka. Donc ntango osombi billet na oyeba ke ngai mpe na contribue na mboka. Po tobanda kovanda a toganga kaka o te guerre na Est o nini boye boye, totiaka make makelele, bandeko na biso baki obunda, FARDC eza kuna. Ah oui. So bayotala sikoyo na recette ya mbongo wana, une grande partie bayesi papa na biso Amadou Jabir, toluka toyede basi ya soda nyonso tout. Parce que le roi d'Afro aza d'abord ambassadeur universel les enfants soldats. Aza ambassadeur universel ya Croix Rouge. Aza ambassadeur universel de la paix. Abi bato aider bango et puis tozwa baartiste nyonso tu oyo bakufa basi na bango batikala basala nini, bakende koyede ba bango. C'est ça l'initiative oyo eza ke toza nango besoin parce que concert wana eza concert d'abord ya réconciliation, eza concert ya paix, eza concert ya unité. Toza na besoin parce que moni soki toza na bolingo, tokoluka topromouvoir culture na biso mpo boluka bobunda komba mo. Faut d'abord bolingo ezala. Ntango bolingo eza te, omoi te oyo aya na ndenge na ye, oyo aya na ndenge na ye, oyo aya na ndenge na ye. Mais tant toza na bolingo, moi avec bolingo, so tuli bavie nanga million. Les millions, le PDG million. Donc c'est ça, bayebi soki bolingo ezalaka bien, c'est-à-dire mpo nga so na na bolingo, nalinga te yo osouffrir. Si si. Zompane yo mpe so oza na bolingo na nga, olinga te nga na souffrir. Petit na nga mpe Cécile alinga te mpe asu souffrir. Donc c'est-à-dire que c'est ça d'abord, l'unité. Toza na besoin mpe toza na besoin ya réconciliation entre nous. Bino moko awa o te, Baivoirien baleki biso, Banigérien baleki biso. Ah, baola biso ndeni? Bango bato balandaka biso oyo tosalaka. Zompane bino moko beta lisolo o te, Arafat mpe asona makufa. Arafat a danger, aleki bame. Arafat ye moko tema aza ivoirien, azoyesa bino nga idole na ngai eza Bill Clinton. Mais bowana Bill na Congo, bino mo boreconnaître ete oma Congolais moto ya mabe azala nango. Boyada na Bill yango ye na Congo, moto oyo ozokumisa ye mo azoyesa bino ke ngai nde naza boye, nalandaka nde oyo. So oyo ye alandaka nde oyo ya bino ya mboka. So bino boyi mama alinga Papi le Prince, bolingi te. Sikoyo tosani ekomi ya claver baya. Donc c'est-à-dire ozomona ke yango na minute oyo, bolingo oyo ya le 30 juin, tous les fanatiques na ya Maison Mère, ya BCBG, oyo ya Pondération 8, ya Wenge Tonya Tonya, ya baorchestre, bato tu bolingaka oyo nalingaka, Didier Masela, nalingaka Le Makaba, billet déjà esi prix epesami. Wenge Paris mpe kozala. Te, en tout cas kana. Donc toza naotangelo bato nayebi. Donc c'est-à-dire quoi? Donc boya mpena bino tu natangi bato oyo nayebi ti yo na fiche omoni elongi na ye. Donc c'est-à-dire que eloko mosu efo elobisa bino apartir ya fiche, bokombaki oyo aza te. Donc bino nyonso tu nde boza wana, boyebaka ete le 30 juin biso to wana na kati ya Stade de Martyr. Boya mpenza tosavoure, parce que eza concert unité, ya concert ya paix. Et puis Congolais alingaka mboka na ye, oyo alingaka mboka na ye fa ya, parce que moi contribution 5000 na ye yango esunga bandeko na biso babunda kuna na Est. Contribution 5000 esunga bamama nyonso to baveuve oyo batikala, baartiste oyo bayoka banzembo, parce que oyoka banzembo ya baartiste. Bakufa, batika. Bakufa, basi na bango baza, bana bazali. Yo ozoyoka kaka nofele, omeli bien, ozoyoka babango. Siko tosoutenir bango po baza ya biso, baza oyo baza. Ntango toreconnaître bato baa vivant, mpo tozala te kake so moto abeli, akufi, ekomi yo te. Ni ntango baa vivant, basi na bango nde bazali, bana bazali, faut oluka koreconnaître bango sikoyo. Yango na moment oyo, yango mona moment oyo naosenga na bino nyonso tu bolanda nga etange ndeko na bino Papi le Prince, tozala mpenza soudé, tolinga infiltré akota te. Oyo nyonso to atelemela projet ya clan Wenge oyo ya le 30, seke aza moto ya mboka na biso te, aza étranger. Mais concert oyo toloba eza unité ya paix, mais de l'autre côté tomoni, mais c'est l'ambassadeur culturel, Son Excellence Koffi Olomide, mpe azodéclare il fallaki bobengisa mpe po esala lisusu bien, parce que mo mpe alingaka mpe Wenge yango mingi. Mais komona nde bozokipe mpe te, esala mpe mo propre te, parce que na mito atikala lokwa nkolo icône. Na bien moi, biloko mosusu e moso toloba, loko mosusu omoni soso akota fulu makolo ngulu mpo ayebiseka se nde. Donc c'est-à-dire faut comprendre makambo babili ya conseil ya paix, ya unité. Soki aya besoin ya aya ti yango babenge ndeni, oh babenge no na ndeni, parce que conseil ezali ya paix, ya unité. Soki ngo yanga normal, yango babenga abimaka loka spécial, baspécial baza jour wana. Oh, eza d'abord fête indépendance na biso, première fête papa Fatshi azofêter depuis akota na pouvoir. Soki papa Fatshi oya, yo mpe babenga yo mpe yo oya normal. So oza na besoin, mama biso tia mama baka ozala moto aboya yango, moto aza na besoin oya, bato nyonso ti bokoya, parce que eza d'abord fête ya indépendance. Ya comme sango spécial te, babenga ye, bakobenga ye ndeni? Le roi de France, so babengi yo te, oza pression, ndima présent te. Oh, yo fo babengo kaka. Ah te, esimba te, pardon, wana mpena repêchage. Bon, Papi le Prince, nalinga mwa parti mingi, bato tosololi mpe mwa trop, mwa douceur na mwa kote oyo, me kosilika nde te, pardon, nasengi mwa kimia te, mwa kimia nde nanu. Nini kasi? Ah, nabandi nanu te, mwa kimia. Nini? Kosilikaka mwa kimia. Nga nazalaka na ngai prêt na baréponse nyonso. Aujourd'hui là, Werrason, votre patron, face aux polémiques Godé Lofombo, face aux polémiques na Koffi Olomide, Quartier Latin, toke kotwa parti ya Godé Lofombo na ozala na Godé Lofombo, alobi aujourd'hui là traité Werrason le rôle ingrat. Même bino mpe bato ya Maison Mère boyebi qui Boyebi nini Godé Lofombo asala na kati ya maison mère, baempreinte so Godé Lofombo asala. Mais omona moko ya baporte abika moko ya bato ya maison mère ti sikoyo olinga mpo préciser kombo te. Mais nga, selo explication na nanga claire ndenge bando expliquer, expliquer Pi Roger, il paraît ti Pi Roger aleki na baécran, abungeli vieux Godé Lofombo mwa ndambo, abi Werrason il faut ameka kotirer bino mwa matoi ndambo, parce que Godé Lofombo aza parmi bato basimbaka maison mère, ezosala baclash na internet. Bon, omoni ndeko na biso Godé Lofombo, so nango na répondre ye boye, biloko mosusu eza te kaka question oyo ofandi oye na TV oyo bando oloba makambo boye. So oyebi ke moko na biso alobaki na yo, obengi, aza frère na yo, zompane bosololi, zompane yo frère na TV oyo bando oloba. Est ce que ye po aréclame, ye po aréclamaka bato oyo ya koréclame bajoli bebe baza no na vie na bakufi te, bato basufa na bango epa epekale fa réclame bajoli bebe, aréclame banani, banani oyo, banani oyo, oyo ya libu monene, oyo, oyo ya libu monene, oyo nani, banani, badominique babo bana na vite, jona mombafa aza vite. Oh, ye nini ya kobetela biso na maison? Mais oyo ya oyebisa biso ke yo osali nini, bato bayebi yo osala nde na Empire Bakuba, moto ayebika Empire Bakuba. Nalobi na yo, nalobi soki babengi yo, bafuti yo 50 francs, bayebi so peut-être esala eloko boye, osali nini? Oh, yo kopi no fo obeta lisolo, bato bayebi Empire Bakuba, bayebi ti Pepe Kala kufi, atiki bino nyonso tuna nini, bandeko na yo bakenda poto, yango ekomisa yo bilobaloba oyo otikala ana Kisasa. Oh, mais ya lobaka se sacrifier trop mpona asacrifie ndeti nini? Yo oyebi, elakisa biso clip nini ye na kati ya maison me azala. Aza ya mibenga héros dans l'ombre. Héros dans l'ombre na ndenge nini? Non, soki osali te, soki osali likambo na yo, fo bamona yo, ozomprendre. Soki alingi aréclame bato, fa ayebisa le roi d'Afro bao comme nga nasali boye, tianga mpe na clip, bino bomonake ngai. Yo oza te apo yo réclame osiko réclame bato wana, eza na Empire sokode, eza wana ti boke réclame, obeta biloko ebele na Empire Bakuba. Lelo papa na biso akufa mpe asonama, papa Pepe, Pepe Kala kufa, bino botikala, bavie na biso bajuna baza wana, boréclame bato wana. Bino yo réclame bato wana na le roi d'Afro na idée nini? Est ce que le roi d'Afro nde komi Sokoda? Oh, toza mpe bato ko bolingaka obimisa bato kaka mabe mabe mabe, zombwana epa bino bajournaliste bozongisaka bango. Godé Lofombo jamais kobeta lisolo ya Wenge, ye abeta lisolo ya Empire Bakuba, parce que bacollègue na ye eza bajoli bebe, zombwana badominique Maboa. Donc bato ye mpo abeta basolo na bango wana, zombwana. Donc sika azali ndeko na nga, en tout cas pitié pour toi. Soki tokipe, tokipe te. Oyo nyonso eza kaka mpasi ya concert le 30, epesi bato tout vertige. Moto efa alobaka aka na besoin bamonake makambo na biso tu esimba esu te, actualité ezaka moko. Sikoyo epesi bato vertige, moto efa aloba kaka makambo na ye mpo acréer bayoka ye, c'est tout. Mais Jike Merveille Rambo mpe olanda ye? Ye nani? Mwana poto Merveille Rambo. Asani. Bapropos tenir ces derniers to olandi yango? Bon, omoni, omoni bino nde bopesaka bato b'impact, bopesaka bato b'impact, parce que soki boye botuni nga, ntango nga na oloba, botuni Sankara, Sanga alobi, bango bayoki bango. Tala nde naza boye, mwa nde navandi boye, navandi na mobali na mwana, nakende avanda boye, apanza na nsima nyonso. Ye soki obota ata 17 bana, ngambi na oyebisa petu wana ata ba 17 bana. Donc ye aza besoin okipe na okipe te. Mais otenir bapropos bien te mpona patron na bino. Bien, patron na biso aleki patron na bango, ata bando balelo batu bayebi aleki na nyonso. Aforma depuis yo oyebi Quartier Matin wana, baforma nani? Quartier Matin. Quartier Matin na bango, kasi ya bango oyebisanga, ntangelanga trois artistes oyo baza na succès na mboko. Fally Ipupa. Après? Montana. Mais notanga te. Obalota te, ya na maison mais banda yo moko. Nasisa ye, tokatinga te. Te, otanga nani? Otanga, donc c'est-à-dire bosukaka na moko vi na bino, eza lokola ngai. Non, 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 ye asala na orchestre te, asala orchestre te. Oyebisinga na ntango. Oyo babima basala orchestre, oyo babima basala orchestre, ye aza na mwana mosala kuna, et puis aza mpe na bafrère na ye mosusu kuna, zompane na biso. Ntange nanga bato babima, oyebi ke babima na Quartier Matin. Oyo baza na succès. Bon, na bandi. Moi tosuki na nani? Oh, ouais, nani? Ferre Gola paleka kuna. Te, eh. Ya suka, ya suka fa sala non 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 non. Carrière. Ferre Wenge. Ferre yo pesa bande cours. Yebi te mokolo Ferre akota kuna na ba akota. Ferre aza moto basombi ye kosomba. Transfert le plus cher na musique, c'est Ferre Gola. Bafuti mbongo mpo aya kopesa cours. Et puis mokolo aya, ntango abandi ka test ndenge abanda kopesa cours boye, tous les musiciens batya motu na se. Ferre alata chemise mwa mugler ya vert citron, asimbi lors boye, aoyemba, musicien tu botie na se boyoka cours. Ferre aya nde koapprendre bato. Yo mona tata Ferre aye vie wana na palpite ya Ferre, ayoka ye na maison, mais trop Ferre ayembaki to makasi palpite, atala bi non, Ferre vono temela kitoko, bandelanga nzembo oyo ya mwana na ye Fally ayemba Sisi Sylvie na bandelango. Ferre Gola sikoyo moteka aye koprendre bato. Donc c'est-à-dire baza limité. Biso so tobandi okuta na bakoko, tokolongwa na tolongoli na bamusicien, tolongoli na biso bahéritier, tolongoli na biso baFerre, tolongoli babili, tolongoli baFabregas, tolongoli baDeplick, tolongoli balacoste ya baimele ya tolongoli. Mais tokóma na bakoko, oyoka nani bina file, oyoka Ibrator, oyoka Patrick Bekam. Na biso toza na bakoko oyo bango baza nango te. Yango mona vi na bango, fo baza na motema mabe na jalousie wana. Zompane yoloba ba n'importe quoi. Mpe twa loka meve na nzela ono boye poto moko oke, bamemi yo esika. D'abord ye mona papa aboti ye, papa aboti ye propre komona Titi Ewing azalaki atalaku ya vie Mopao. Oh, ah bon? Moto amema ye poto akima papa na bango, premier papa akima na poto, papa yo mpe mwana bamemi yo so epa Kofi ti ozwa esu na mwana na yo na bakokololo yango. Likambo nini na famille bokotika mama li à l'aise te na mobali? Badepi oyo baya beso bavivre te. Morino vraiment, Morino vraiment, yo makambo ozomona te vraiment. Oyoke baya osula pene papa na bino, bakomisa pene esclave mo amemaka bato boyo ya famille moko boye. Oyo ye nde ayebaka te, bazwa prise yayi balingaka ye. Papa no d'abord akima na ve na biso Mopao, et puis le père na yo ye wana asikoka ve na biso Mopao. Yo mpe voyage, okei okei na voyage, bapesi bino visa ya bato Académie de Beaux-Arts, ata crayon mpa moyebi odessine te. Ozali visa bato. Mais Académie de Beaux-Arts. Ah bon? Oh bon, visa bazwaki Académie de Beaux-Arts da bakenda lokola bato bakei festival. Pardon, oyebi komiselo moi très. Mais nazo ezalaki mission de service ya monsieur l'ambassadeur te? Te, ya ye te, ya ozongo wapi? Parce que ya ye te. Bato Académie de Beaux-Arts bakei na koti ya makambo Académie de Beaux-Arts, bakei kuna. Donc nde aza na ye, batiaki ye na koti ya liste ya bato Académie de Beaux-Arts. Alors babiso te, biso okende poto, baozela nga bapoto na nga emenace na leader na le roi de phase. Omona mpena vraiment, depuis nalaki papi le prince États-Unis, ekomi navanda boye, Bruno Libuka abengi ngai, Peri Mosengo abengi ngai, Ken Mosengo abengi ngai. Donc omona États-Unis, ba Pichu Mbombo baobenga, omoni ye Rosi Mokoko, baniko mundadi da babenga prince babi tozozela na basi bazokoko supporter charge te. Papi, s'il te plaît, yaka toluli ofo. Nazomona mutu baozela ye, yo bazozela te. Okende na compte Académie de Beaux-Arts, luka ata crayon dessine, okoki te. Après otya bakele ose compagnie kote sanga dekuta sanga na miti oyo tosola no. Donc na profite déjà na napesa ba joyeux anniversaire na mwana nga, mwana nga Fatou. Donc abotama le 6, donc mardi. Donc Fatou, donc bébé Fatou, est-ce que oza mwana oyo abwakama trop na badisque? Donc napesi yo bambote. Et puis le même jour wana, Sankara mpe mwana epe abotama. Samantha. Samantha. Zomba Samantha mpo abotama, joyeux anniversaire Samantha. Nga nde to acukuma cuku, ngai sanga eza cukuma cuku. Donc tanga tobota bana na dati moko. Sikoyo sanga na mito nde toswano amatide ya poto ake mpo akofete anniversaire mardi mpo na mwana na ye. Nga sikoyo tellement date oyo mwana nga abotamaki mardi, mpo mwana na nga mpe yo mpe aza na poto, zompane so eza date mama na nga akufa. Po mwana nga kone Fatu, napesa ye ndo ya mama na nga Fatuma. Siko date mama na nga akufa, donc siko pasi wana naka nango makasi. Donc nde eza boye, nga le même le 6 wana nakokende sikoyo na Pierre Tombala mama na nga. Nakende natala, napangusela mama. Après navandi bato mafi mpe kuna avanda, malgré avanda na baninga na ye ya classe, mais ayebi bien ke koko na ye oyo aza ndoi na ye akufa dati wana. Natya yango pene su na motema na nga te. Mais na souhaité mpo na Samantha, mwana na biso, mwana Sankara de Kunta. Sankara ye alobaki esanga barefula ye na Kisasa. Bon, soko nga mpe na refule Sankara, nazongisi poto. Ake kozala na poto, so sanga ye wana azongi poto te. Na refule Sanga na Kisasa, Sankara na refule, ozonga poto. Yo wana azongi poto, akende sikoyo na poto, aloba so barefule, akende poto. Sanga aza na poto te. Yo beta na lisota ane Sanga bandi poto. Ane makambo akozwa mokanda osanga azwa yo na vino oyebaka e wana yo baboti yo, oyebi papa te, oyebi mama te, ovivre epa bakoko, boyebi papa bango, azwi chance voyage. Amikimelaka déjà. Ebonda otiboye bamonani te. Kasi yana biti azwi chance na voyage oyo po amona papa aboti ye. Azwi le chance. Soki bakoma ye Paris te, nayebi te. Soki bakoma ye Paris te, soki bakutani te. Akende ya Paris na bis. Akenda na bis wana, ake omona papa. Ta dégâts démonstration, ye ndenge aza wana, azwa éducation ya baparent te. Po au moins mpo aza éducation bien, fo ya éducation papa na mama, ye akole pa koko, soki epa na ba au moins tchetche. Après tchetche ba oyo babenga chez les boss. Après chez les boss, omona porte mwa moke boye epa na bango, yango pa koko na bango. Donc ye aza mutu moko ayebisi ete en tout cas nde eza boye, kende pa tata mwasi. Ye sa tata mwasi a na minute oyo eloko akolia eza te. Akei, ntango akomi pa tata mwasi, asali 2 jours, azwi éducation ya tata mwasi. Tata mwasi batindi ye pa mama leki: kende pa mama leki, yebisa ye nde bakangai mwana biso boye. Ake, azwi éducation. Alors ya na éducation papa na mama te, éducation azo parti par là en vivre. Sangisa, sangisa. Sangisa, sangisa. Eloba vie na nga chaine na kati ya beach, vie na nga dgm aye petit na ngai. Soki ozwa éducation papa na mama te, orate yango. Oluka te église, soki orate église, esimba surtout. Donc ye akobeta lisolo na biso te, zompane daa motu mwangi akota na histoire, na histoire koloba ye kuta aza nete. Donc na ye na père na ye na patron na bango bamisuka kuna, mpo biso okalkulaka bango te. Aucun jour biso bato ya Wenge tokocalcule Quartier Matin. So bango idée ni bakalkulaka biso noti bayale. Roi de fois na ndako na ye mpena balamuki boye, ata ana exaucé te, abenga Gladi te, ake totala Quartier Matin. Mais ye soki alamuki na ndako, so ataka clip batie Wenge, so oh, vraiment mwana asalanga boye mpo aniku. Mais papa na bango mopao te, soit disant ye moto amibenga mopao, esika batya ye mpe toza te. Nga moko asonga mbeli, batyele mbeli, asoki bayebi so akobeta ngo likofi. Voilà, mais c'est l'ambassadeur. Zanaka na vo ambassadeur ya yebo ya ngai, po ambassadeur na ngai mokoni nga nokepa na ye. Ye moto azongisa. Azongisa biso, tozongisa. Oyebi asoli te, asoli te. Taka yo mo ozosola na mutu, tala idée ya mutu ya motema mabe. Nga nasola nano, nabengi yo ndeko na nga, mais yo ndimi oenregistre ngai mpo opublie yango, eza na sa. Donc eza lokola ngai mpe nakobenga yo: ah, ndeko na ngai, nde eza boye na pale, mo eloko eza te, tindela bana na yo mo eloko. Donc oyo nabengi yo etake frère na nga, yo okomi kokopie yango mpo oluka opublie yango mpo bato bayoka nga nde nasengaka o. Parce ya na sens, ya na sens vraiment. Ambassadeur akovivre bongo, moto ape akovivre mpena bongo, ata yo moko mpenza. Donc ozaka na besoin likambo ye aloka sokoko, soki bosololaki na ye, c'est ton frère. Zompane, il faut ekoma ya bato nyonso bayeba. Peut-être abengaki ntange ndeko na ye. Te mosu asala ngo mpo bomonaki ana bapreuve. Afrique d'ici, biso touti, bato bamoni bapreuve, bakombata bafandi na le roi de la forêt, basololi. Le roi de la forêt aconvaincre bango, aketi epa mwasi ya kombata oyo akufa. Yo mona esa oza oke. Donc ntango moi le roi de la forêt d'Afrique d'ici asola bakombata, yo olingo fente osala mo balukaka bacrise elo moi no babese wana, zompane bona créé. Nabengi wasoko wa tosola, nazwa nini, nabimisa yango, etia lokwa actualité. Mo actualité esimba te pa le roi de la forêt ata oye na bakale. Werrason, le roi de la forêt aza mwana elaka. Soki olandeli baévénement tout, osanti ke ezalaka Werrason. Babiloko nyonso succès suka na son Michael Jackson d'abord oyo akufa komona esuka na son. Gillette numéro 1 ya biso ya mboka oyo eza Nelson. Afrique mobimba, sara numéro 1 eza Werrason. Son bongo yebaka bakisa son ne wapi? Esuki na biso awa, Papi le Prince, tobi na biso na suka. Ouais, merci. Donc ya tous les fanatiques ya Wenge Musique Maison Mère, donc protéger base nde yango makambo. Voilà. Donc boprotéger sur base kala mingi te. Donc kala mingi te na minute oyo, donc obi. Mosiko mwa souffle ezongi mpo matin makasi. Te, wana azo explique yo. Ntango baexplika bato, faut expliquer bato avec vérité. Zompane, faut ozala bapreuve tangible na baka. Nous allons combattre par des preuves tangibles. Akenda mo fleuri, bapesi babilamba na bambongo. Nana opesa ya na elamba taille mona le roi de forêt. Yo mona taille le roi de forêt, taille mannequin. Le roi de forêt taille mannequin, bana taille moko te. D'abord nazokosa parce que le roi de forêt aza taille mannequin et puis taille commerciale. Omona te moto azogarde na condition physique. Taka le roi de forêt ti sikoyo asalaka na physique, ye eza asala ta physique, akosa bino okumbaka mituka. Donc c'est à dire déjà wana ana elamba te akopesa le roi de forêt, mpo bilamba le roi de forêt aza nango. Na ye moko omona mena nakosa ye oyo lukute ye mpenza boye. Ah, ye mutu selo afaire souffrir na kati orchestre, mwana kutu ya Wera, bilamba nyonso yo olata, selo azolata yango. Siko ta degré, tous les bilamba tu ye alata, selo alata yango. Siko selo wana nani? Mwana mosala nani ya Wera? Son zoma ta likambo obeto ekosi, bakoyoko te. Biso mpe biso elekaka te, biso mpe elekaka te. Ya mo nde kwa defo bapesa, nayebisi yo, nalobi yokotangelanga bato mosusu aza face oko mpese babomi na lipapa. C'est-à-dire ngai ntango nazosola na yo, epai na biso eloko esala bango mpasi. Le roi defo, Nzambe apesa ye nyonso, apesa ye don ya kozala na bato ya koloba kitoko, lwa bapapi le Prince, lwa basankara, lwa bapi Roger. Nde papa chéri bapesa ye don ya kozala na bato babaka kitoko, lwa baRoger Ngandu, lwa bamosaka. So epai na bango eza lokola zuwa. Luka mpe ya yo, parce que déontologie journalistique eyebisa biso: l'information est sacrée, mais le commentaire est libre. Yo mpe ezala na baargument okumisa leader na yo. Nde biso tokumisa ya biso, eza biso topekisi yo ozanga baargument okumisa leader na yo. Zompane so biso so tokokumisa le roi de forêt, pesa sikoyo bato pasi pasi. Pourquoi? Wera so Nzambe apambola ye, apesa ye mamu nyonso bien bien, apesa ye ke yo nde fo ozala na succès, obimisa bana ebele mpo batalaka bango. Apesi ye lelo akomi mpe na bakoko baibrateur, tozomona babina fili. Apesi ye su chance ya kozala na baporte parole kitoko, papi lepani na Sankara Dekuta. Azopesa ye su chance ya kozala na mwasi oyo aza fidèle, avandi na mobali na ye, mama Sideji Mampata. Ya ndenge Nzambe apambola ye, siko bolingi nini mpo na ye? Apeleka frère Patrice, aza leka ya Jonas Mbese, aza ya na Ginkoi. Bokotika bango kalima te na vi na bango. Bino mpe boluka vi na bino. Zompane yo oleki le roi de forêt na le roi de forêt na yo. Biso exaucé na gradi bango wana basisi bauniversité kuna na États-Unis. Yo ya yo bana kuna kuna, tozoyoka oyo fazer oyo nani, yo moto ya mbongo yango. Mais bongisa na bana baza kuna poto ya biso, batangi, bomoni mpe na bauniversité basali. So oyo ya yo, banda bobongisa bango kai pa le roi de forêt sama no. Biso tosala biso, biso okipaka bato te, mais soki continue na ka na biso, soki oye na ka ya Werrason pa, ata nalalaki na 7 h 5, nabai na olamuka na 23 h, yebaki na olamuka na 7 h 6, na okoma sur 23 h te, po fona ya koloba mpo yo moto okoti na ka na biso mpo 15 jours, omona le roi de forêt alamuki, akipe likambo ya mutu. Biso okipaka bato te, ezalaka bato nde baya kokota na problème na biso. Bavanda, balamuki boye: oyo Wera so aza formateur te. Oh, tozala mpe na bato. Donc olala, olamuki na idée mo oye oyebisa bato yango wana, bana yango mpe bayeba wangani babi te, baforme biso. Yo nde moto otika na soni. Donc ola olamuki, obimi na likambo. Est ce que biso toyaka na likambo epa na bango? Ah, yo otuna, otuna makambo balobi ti. Ah oui. Zompane yongo na orépondre te. Est ce que biso tolalaki, tolamukaki, donc voyage na biso Afrique d'ici, toye, ekomi problème? Donc yo soi disant omibenga mpe ambassadeur, eza eya basoni. Mokonzi ya mboka azwi mpenza, apesi yo titre oyo nyokoli bato ya gouvernement na kolela oyo bapesi na ndenge nini, bapesi nini nini nini, fo bapesi kaka. Bon te, bopeseka, bopeseka mpo embrouillement eleki makasi. Bazwi, bapesi yo. Abenga to, abenga to, benga présidence fort. Mpo bapesa ye passeport wana. Osakana, balemba kuna bapene yo bayebisa, bapesi yo, respecte titre. Oza yaya lelo, bandeko na yo bakenda, bapapa Yemba baza te, bapapa Lutumba baza te, bapapa Tabulai baza te, otikali lokola yaya moko. Donc na minute oyo, soki tokokonte, tokokonte ye na Venio Kalongo. Soki tokokonte baicone oyo batikali, donc yo kutu oza na minute oyo, obengi leki na ngai Werrason, leki na ngai JB Mpiana, leki na ngai Ferre, leki na ngai, bobengi bango: a tosala boye mpo na likambo boye. Zompane mpo otikali lokwa yaya moko boye. Mais yo olingi na yo te, yo oza na niveau fo na swa na innocent. Ah bon? Naye te, so comprendre. Ah bon? Tala degré ya niveau sikoyo ozokita. Yo ya besoin fo ofunda Sankara de Kunta, bokosamba na ye, nafunda Papi le Prince, tokosamba na ye. Tala niveau sikoyo yo ozokita. Yango wana mpe bomo profite na makambo wana, lokwa boyebi ke vie amikitisaka na ye, bomolukela mpe vie baproblème. Neti likambo ya nini? Étoile. Sikoyo neti Sankara, étoile na ye ya Hollywood, tozomona yango bi à partir États-Unis, bato baosalela Sankara étoile bakomi. So ye problème ne wapi na étoile ya bato? Mais Sankara moto abandi ochrétien. Non, non, non. Étoile. Sikoyo pourquoi yai na idée ya Sankara? Donc ntango moninga Sankara ebima quand même liboso papi le ebima wapi? Oh, nabia yo mo otali te, officiellement baosala yango na moto awa basase pour Sankara de Kunta. Ye ayebimi kaka ntango Sankara abimisa eloko. Pourquoi kaka yo mpo obimisaka eloko? Donc yo moko nde oza na niveau na yo ya kosebese, mpo yo oza vie oyo biso fo torespecte. Biso tokoki Na niveau kuta vieux na biso bamopa wana, a mutu moko oyo a biso tokoki fo tomonaka ke toza le wana icône na biso moko boye, mais ye moko alingi na ye te. Alingi komitya esika oyo bakoki kotya ye te. Alingi akoya koswana na bato kaka mpo aluka baproblème. Soki ye bayebisa ke ye mpo asala succès na vie, fa swana kaka, sa koswana osala succès te. Donc ye so achrétien te, ye so aluki problème te na vie na ye, donc succès asala yango te. Siko mpo bochrétien, mpo bayoka bino bochrétien kaka le roi de la forêt Werrason, mais pourquoi boreconnaîtraka ye te? Mpo babeta lisolo na ngai mpo na toucher le roi de la forêt, mais boreconnaître motu oyo bino bokenda kosimba mpo bino bozwa succès, boboyaka mpo na nini? Reconnaître la valeur de l'autre eza arme libérale na vie. Ntango oreconnaître ke ngai mpo bayoka ngai mikolo oyo, so baswai na mwasi na ye oyo, peut-être bafingi ye, ah te, mwasi na moni kela ya succès te, mpo nafinga Werrason mpo bapeti wana bakoya. Ntango bakoya, bakoloba kombo na nga, kombo na nga ezwi na actualité, mais boreconnaître moto bokenda kofinga. Parce que conseil nini oki opesa na monsieur l'ambassadeur? Nga napesa conseil na age na ye, nga nakopesa conseil d'abord aza mokolo na yo, napesa conseil ye mwa mipesa conseil te. Bon conseil. Se conseil yango ebebi, conseil pene ebebi. Mwa moke papesa mokolo. Non, non, naboyi, na opesa nanga te, nalingi nanga te, afandaka nde alingi toviva ndenge kaka bongo komba kashe. Voilà, merci beaucoup Papi le Prince. Tokomi na suka. Bato balingaka yo, bafan na Maison Mère balandi yo, bakoki koretenir nini? Baprogramme ya Maison Mère ezali? Baretenir kaka le 30. Le 30, bayebake tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison, mais boyebake leader na bino akozala wana. Ok, très important. Akozala wana parce que wana eza 25 ans passé ya séparation ya Wenge mobimba. Lelo bamona sur le roi de la forêt na masane papa chéri, bamona mpena libuma d'oeuf Dominguez ekomi sikoyo ya bapatron po banda omona na kala nda fungola na sikoyo ya bapatron. Bomona ba Didier Masela, bokomona ba Lema Kaba, bokomona ba Blaise Bula, bomona ba Kaluji bemeli alias de Mingongo, l'homme du moment. Donc omona vraiment bato ebele. Donc boya, boyeba ke bolingo esi ezongi, mais concurrence loyale ezalaka. Donc fani nyonso tu, fani nyonso tu, il faut aya kosoutenir leader na ye. Ok, nde tomona déjà bana maison déjà, bana maison ya biso, ya biso tokata te te, il faut te, ya biso tokata te. Tosala mpe émission ye place ayekuna ezali place mpe tosala eza place CPI bambote mosika Odile Manzaka CPI. Voilà. Mère de mère, yo oyebi bolisola coach Ngiabo zompa. Donc bango tu, donc balingaka Papi le Prince. So oza bezobenga nga, code na ngai ezalaka nkombo mwana nga 243 te, ezalaka plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44. Là na profité directement l'occasion na remercier bato basoutenir nga, à commencer par mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo. Napesi bambote na honorable Timothée Chimanga, président don na Lille. Yebisa ya Wili Pensieme, Papi le Prince azali Akim Prince de Lausanne, Ya Léon Mundele, ya Garin Kumbu, ya Roger Mvumbi, Balobi un mutete le Japon na kati ya Dublin, ya Wili Opelela. Et puis na remercier d'abord à toza na Chapalo, à toi la ville. Donc toi la ville, hein, commerce yango oyo magasin yango eza na commerce ana vandi sika na biso, biso bato ya mbongo nde tovandaka. A tovandi na bato ya mbongo. A so otali ka bato ya ba DGI, otali bato ya ba DGM, bavie na biso bashai. So otali bamasa na nga oyo basimbi ville, bakonzi nyonso ya ville, mpo ndako na bango eza na courant. Bamasa na nga omonaka yani baona gelor siko yaniki shingshong gelor wantwin. Donc c'est-à-dire bango mibale omona bango. Napesi su bambote na vie na ngai Alain Kaninda, Alain Kaninda, bambote esika azali. Omona nga papi leki Alain Kaninda. Et puis omona ngai Ire Kasongo, parce que nga mpe na Kasongo, nga mpe na Kasongo, Ire Kasongo. Pourquoi pas na Mamu, pourquoi pas na yemo Albert Babi, hein, Melissa Congo mobimba. Donc na kati ya nini, donc bino tuyo mpe na remercier yo na ndenge oyambi nga. Bato balingaka Papi le Prince, na remercier bino makasi. Voilà, merci beaucoup. Et puis représentant, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business Fission Ituku, nakobosana te bino lubika mbongo propre zompo. Napesi bambote vie nanga succès, vie nanga succès na mosika. Napesi bambote empereur JP Lumbala. So nabosani bebi Natacha Gola, Blandino Sango. Bambote makasi. Voilà, merci beaucoup Papy le Prince, merci na internaute tout besoin vraiment terre Hollande à travers émission na bolingaka mingi couleur. Je suis avec Alex Ngandou, mona Moulouba, le Benjamin de la presse, mona Bamambo Bo excellé. Mona Nzambe, merci à toi les Vikings na bilili kitoko surtout côté na banda na bino, c'est grâce à les Vikings Vision qui est derrière la caméra. Pourquoi pas dire aussi merci à Olivier Ilonga pour la réalisation. Un grand merci à toi maman fi maman Masolo ya papa Audace Melando Zotala biso en direct ya Palin. Merci infiniment maman Safi Ilonga, papa Eric Bikembele, l'ingénieur Dominique Yala dans la carte à Luanda, mon président Pexi Toumba na peso bambo tebele, la suprême Fanfa Marinunga depuis Paris, je te salue. Un grand merci à toi Nancy Dumba, la reine de plus 33 Yaya Moto, Motema nono Motemona. Merci mingi na Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, maman na Maëla Onia, Motema président William Ikona, sans oublier Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, Babi toujours à la recherche du trésor, ingénieur Adada na peso bambo tebele. Un grand merci à toi aussi mon vieux, les grands aides, les grands directeurs Balobi. Donc vieux Moura l'aura bien appétit na ye na moni bongo lisusu mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne Henri Bakou TGV na carte à Brésil. Vous êtes tellement nombreux. Alex Ngandou mona ba maman la bino vraiment trop beau. Continuez toujours ko s'abonner makasi na Concept État TV, bo partager ba vidéo na biso, ba commentaire, ba like na bino ngozo pesa biso force. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.